Mboka na biso, biso nyonso toyebi ke mikolo oyo miso eza ya kotala esika wapi consultation eza kosalama na cadre ya formation ya gouvernement d'union nationale oyo bandeko nyonso babengami kokende kokutana na conseiller spécial en matière ya sécurité ya président de la République, Eberande Kolongele, oyo aza koyamba bandeko nyonso mpona kosolola, batala lolenge kani tokoki kosangana esika moko mpona koformer gouvernement. Objectif, toyebi biso nyonso, ezali mpona koluka basolution par rapport ya guerre ya Est ya République démocratique du Congo. Mais toyebi ke mingi bazoya, mingi mpe bazoya te. Mpona nini? Ezali selon ndenge motu na motu amoni. Tokobeta mpe lisusu masolo oyo etali guerre na République démocratique du Congo, na partie ya Est kuna na Goma, Bukavu, esika wapi bandeko na biso bazali kaka konyokwama na motungisi ya baye ya Rwanda oyo bazotungisa mboka Congo à travers guerre wana oyo ezali na partie wana. Tokozanga te kobeta mpe masolo mosusu ya actualité ya mboka na biso na invité na biso oyo aza na plateau. Boyebi ye bien, lelo tozongeli lisusu VP Balaise, azali vice-président ya Force du Progrès, structure oyo ya autodéfense ya UDPS. Ye baobenge mikolo oyo Général Sukisa, le têtu de la République. Général Sukisa, eza ndeni? Eza bien, mama Fifi. Merci mpenza na ndenge oyo yambinga susu na plateau mokolo ya lelo mpona kosola masolo etali Micro, s'il vous plaît. En tout cas, merci beaucoup na komonana lisusu mokolo na lelo na ndenge oyo yambinga susu na kati ya plateau ya FM Télévision. Tosololaka masolo ya makambo etali mboka. Panza teke, nga nazali. Panza teke, nga nazali. Bayebeli yo têtu de la République nde nazoloba, mais lelo susu Général Sukisa, obangisa mingi ya mponi kaka babiloko ya kobangisa baninga? Il faut tobangisa mpo biso mosala na biso eza kobangisa. Micro, s'il vous plaît. Biso faut tobangisa mpo mosala na biso eza ya kobangisa. Donc toujours faire peur baennemi oyo bazoluka kotia chef de l'État panzi likolo. Biso mpe faut totia bango panzi likolo. Faut kobangisa bango. Ntali yo kaka boye, faut banga. Force du Progrès nde nalobaki, objectif eza kaka moko nde bolobaka, lisu likolo ya lisu, bongo kaka idéologie ekochange te. Kochange te. Lisu likolo na lisu nde yango ozomona nyonso. Soki yango eza te, okomona ke baprofite biso nde bamisana. Donc tobakisi, tomultiplie bastratégie. Calme sikoyo, masolo eza sous contrôle. Vraiment, masolo eza sous contrôle. Koluka kimia na kati ya mboka na biso, mokonzi ya mboka ainitié consultation mpona formation, balongela bato nyonso bakota na gouvernement oyo bazobenga gouvernement d'union nationale. Mais tomoni bandeko na biso baye baza na ngambo ya mokonzi ya mboka baza koya, likambo eza te. Mais bato mosusu ya opposition, président fongoli porte, baya, tosangana esika moko, tosolola masolo ya mboka. Mais makolo eza kozala mwa kilo mingi, bakoboya mingi, bakobimisa baraison ndenge na ndenge. Omoni yango ndeni? Bon, moi, mutu soki motema mabe, mutu soki aza na vision te, aza na amour ya mboka te, aza mpona intérêt personnel, akosala makambo oyo etali ye moko. Sikoyo baboyi pwani bango babi baa bato ya peuple, baboyi mpona nini? Baraison eza ebele. Bamosusu, neti moto aza na raison na ye azopesa. Tangi na baraison bango bapesi. Balobi eza mokonzi azoluka stratégie mpona kowumela na bokonzi, par exemple. Bon, Fatshi olongwa lelo, Fatshi olongwa lelo te. Constitution elobi na 2028. Tochange yango, mama, tochange yango. Constitution wana te, ozocréer baguerre, tokolongola yango. Fatshi aza nano. Boyebi ke créer baguerre, pourquoi tenir na constitution yango? Parce que ekei. Tokoviole constitution te. Constitution oyo tokosala ekopesaka ndingisa kozala wana, ogérer mboka oyo, asisa mission na ye. Aza na vision, ambition po atrace Congo ekoti déjà na terre promise. Tomona bonheur ya mboka na biso. Donc ya valonga, faut guerre esila. Wana nde makanisi na bino? Makanisi biso peuple congolais, yango wana. Avant ya longa, guerre faut esila. Esila papa ye, tomona moto mosusu akogérer biso te, mpo talaka nde toza, ozomona azobunda ye moko, seul contre tous. Donc toza na confiance ya bato mosusu te à part chef de Eza mpe nde bato mosusu baloba, bino mpe boobundaka mpona baintérêt na bino UDPS, ou bien guerre faut esila. Mpo azala wana guerre esila mpona Congo, mpona intérêt na ya UDPS. Soki UDPS ebunda mpona UDPS, mais bato tu basuna sans cité te. Mais ntango bato baza na bato mosusu baosala te, ti lelo tozozela nini? Tozozela kimia ekota mpo motu to ase retrouve, y compris na peuple wana. UDPS mpe bapeuple ti yoka. Soki kozala UDPS nde soki eza kozala UDPS, eza kozala moto oyo azosoutenir chef de l'État, moto asoutenaki chef de l'État ntango makasi lokola ngai. Nabotami, nakoli na bandi soutenir pouvoir ya papa Tshisekedi. Akufi, Fatshi ye, togérer masolo ti lelo. Bonso lelo bamoni biso tozosepela, baoninga poani. Baoninga poani vraiment. Tozonga na gouvernement d'union nationale. Baninga misusu babi bakoya te. Yati nani aboyi? Baza ebele. Par exemple BPRD bakoya te. Mama, donc PPRD kutu nde eza boye. Kabunda azalaki mpe na bino, ye kaloba te. Omoni, Kabunda auti boloko, auti prison, aza problème mental. Il faut azonga nanu, azonga nanu po je ne comprends pas. Omi banda bimi, nazoyoka ye te, afandaka nda. Avandi na coin parce que abi aparticiper te na gouvernement d'union. Biso mpe toali mpe besoin te po parce que azalaki deja na biso, asalaki mabe. Mais l'objectif eza mpona oluka kimia. Ntango bao bato baoboya, bozotika bango. Kimia ekokota entre nous les Congolais, mais eza teke bacongolais mosusu bapona bango neti ngai. Bakobengaka mpe bake nga biso na biso dipoke, bakoconsulte biso te. Biso dipoke tokoki consultation wana. Kasi bino mpo UDPS eza déjà représenté, non? Non, bon, tokokende, tokokende mpe tanke jeunesse, tokopesa mpe avis na biso. Chef de l'État, tolingi su batata oyo te, tolingi omona bango su te. Faut biso tozala wana, togérer masolo, tobenga barwandais. Mais ntango tozomonaka bato wana, bon, yo moko omoni. Donc mpona yo, baya baya te, eza Baya te, mpona nga baya de te. Bafanda bango. Bafanda. Moto kwa Shadary oya na consultation mpo toyamba ye, tosola nini? FCC CACH toboma yango likolo ya banani? Likolo na bango. Bato baboma minduki na bandako mpona okepesa ye mfe, toza banani? Eza bango ka bamambo na bango wana. Kasi mama, olobi makambo ya consultation yango, naotekelo bato oyo bareseau. Biso topesa bato nini? Bakoya mpe te mpo tolinga te. Vraiment, makambo minduki, tozala na leta ndenge amene baenquête na ye. Baenquête esi déjà ezocontinue. Biso zazela bainformation, tokoloba yango, faut topanza bango. Vraiment, tokoma. Soko minduki, faut belela ye. Tolobela mpe masolo ya guerre ya Est oyo ezosilaka te, ezosila te, guerre ya Est yango. Tosisango ti na fin mars ya avril awa, tosisa guerre wana. Na forme nini? Arme kaka, minduki? Na méthode nyonso tu. Mpo na diplomatie tosisi guerre. Bon, awa soki etikali kaka baformulaire ya mike mike, faut babenga banyangala kata wana. Omoni, baza na bakendaki na Doha, babengisaki Bisimwa, akutanaki mbunzu na mbunzu na général Kaikwamba oyo azogérer diplomatie. Atiaki na kao, totia bango na kao, tozosela nde balongwa, balongwa si le 4 awa. So balongwe te, tozikisa bango. Tokenda nini na résolution oyo ebimaki na Nations unies ya 2773? Il faut appliquer oyo elobi. Bakonzi bango faut batosa. Bango baza barebelles, baosaka bras de fer na pouvoir ya place te mpona baintérêt personnel oyo bango bazowelaka nsima. Kagame koyiba bacoltan, koyiba baminerais, kokosa, koboma, babomi mama. Baomona kaka ke babomi ti balembi, il faut babima. Kosila guerre nyonso to yango wana. Vraiment, kosila guerre, vraiment c'est une bonne chose. Congolais olinga guerre esila. Ako tovandisi Fatshi libela na libela, abopia. Mponi yo idée ezaka ya kovandisa Fatshi? Parce que mama, moto asisi guerre, moto abimisi bato tuna poisa. Yo moni président mosu akogérer mboko te? Aza nano te na minute oyo, na abotami te. Baplace Fatshi nano abotami te. Soki ozokonte na bavie oyo nyonso tu nalobi ya mama, tozosola makambo ya guerre. Nalingi yo senga nanu moto ya régie atia nanu photo ya Frank Diongo ndenge ake kutana. Corneille, tokoma wana, tozokoma. Justement, c'est aussi un souci. Tozoyoka Frank Diongo, c'est vrai, c'est un opposant lelo ya régime ya Félix Tshisekedi. Mais bao bayebi Frank Diongo, lobi tolobi elekaka, Frank Diongo aza ye moko te. Toyoki mpe lelo Rex Kazadi, ye na AFC. Donc souci mpe mpasi ezosala bacongolais ezozala nini? Bato mingi oyo bazalaki na papa Tshisekedi le père, lelo bazobalolela mwana na ye mokongo mpona kondima koke kosangana na barebelles. Bafoto yango na régie na biso oza kolakisa biso lelo. Tolobi Frank Diongo, foto emonani. Tolobi susu Rex Kazadi mpe ye wana asangisi. Bomona yango ndenge nini? Bato bazalaka na papa babalukela directement mwana. Engi olakisake. UDPS lite mingi po toza kovanda ezala baenemi. Moni Frank Diongo lelo alakisi mpenaki azalaka M23. Frank Diongo eza satisfaction te. Po ya misala obenga bato bana nga papa na bino te, aza tata ya bana na ye oyo aboti na ndako, aza tata ya bato te. Ata papa voisin pa okoma. Aza tata te, okoma tata nanga ndenge nini? Yo oza comporte na bia tata rebelle, azalaka tata ke koma rebelle. Même bana nanga batunga tata bango te: pourquoi tu es devenu rebelle contre notre contre propre pays? Batunaka ye te. Soki nalaki bana nanga maesila boma tata na mutu oyo aza mpenza na conscience kibomoto, ngai na azonga na nango. So nangi mwana nanga maesila boma ye, po bato nyonso nanga bomi, nayebi te so famille eza na kati. Sikoyo Frank Diongo azalaki na biso, azalaki na kaso. Fatshi akomi chef de l'État, tobimisi, abimisi ye. Mais comment sikoyo ezosala? Apesi ye mpe mo makambo, bazwaki makambo mpo bango lokoso nde ezosala bango ndenge wana, lokoso nde eleki bango. So bazwaki makambo, mais mpo ani bao baluka lisusu? Mais yo tunikende mosusu fo bituna ye. Namonanaka ye mo babilo moko akomosala na baréseaux sociaux ya baclandestin, azoloba ba n'importe quoi. Mais siko bana na ye oyo ye alobaka bana bana, aza tata bana, batata na bango ye wana na tourne na siko tokondane na moto, tosala ndeni. Mama, yo mo oloba po moto abimi nanga aza nani? Nanga aza rebelle oyo tous les Congolais na minute oyo so tokangi ye, tokozwa mbongo oyo gouvernement tie. Histoire na ya bupia, surtout bana oluka so Frank Diongo. Sikoyo à l'interne, badépart wana esa bino ndenge? Bon, neti ngai ezolakisaki fo tozala kozalaki biso lipoke, tozozalaki, toza mposa nde na bango nyonso to oyo azobatama na nsima na bango, fo abima ye moko, ati kozala na nsima mokongo ya bango. Ata oyo baza na bino. Babima, babimisa ko bango babatama boye ndenge nini? Moto yo ondimi ke olongola biso, memi bana poisa na ngai wana sine liwa azokufa kala te. Mama, siko Frank Diongo akosuka ndenge akutana Corneille Nanga, noyebi akomi binema peuple congolais, ndenge ka akutana Nanga esili, tokanga nyonso ya ye. Soki azalaka abombaki te, akotikala vide. Po yoka mama, zamba wana baza na kala te, tozochasser bango na zamba, tozochasser bango na zamba, tozochasser bango na Goma wana, tozobengana bango, tozosangisa, tozosangana na communauté internationale, na mokili mobimba mpona bato wana. Baréunion oyo papa mokonzi ekolo avandi, akoti akoti bango, baréunion wana eza ya pamba te. Oyo mosusu anotaki nkombo na ye aza ye aza le parti. Azalaki mpe kozala pembeni à l'époque. Pamba. Président également. Mamusicien oyo ayembi oyo bazopese te, awa nde le parti te. Mwa moke Frank, papa na Frank, mais abongi nzela, c'est fini. Moseka na justice bas'occuper na ye, justice es'occuper na ye. Grand frère propre aza na Constant Mutamba, azwa makambo to otyango en œuvre, tokanga ye. Ye kuta ye bobatama te, nanga babombaki na Barwandais, seke ye bako te, babombi na Barwandais po bango bakima na Rwanda, place bango bakenda kobatama yango wana na Rwanda na Uganda, tokanga bango. Omoi te ke idée ya dialogue eza bien pour ke toyeba bato wana nyonso okende makambo nini baozalaka nango na motema quelque part. Badialogaka soki président aza dictateur, soki président aza motema mabe, soki président azosala makambo oyo peuple elingi te, nde tokendaka babiloko wana. Président bauti vote elobi elobi awa, aza na 2024 na 2025 awa, yo oya mpo todialogue, mpo topesa poste, eza bongo ozo totuni bango. Koyokana fiske baninga baninga balingi. Bakesona na conseiller spécial, conseiller spécial aza wana, bakende baketika makambo na bango nyonso kuna. Conseiller spécial akosola na bango oyo eza important mpona bonheur ya Congo. Mais soki ya oya tokabola pouvoir biso na bango, atuka wana osimba te, po dipoke eza wana ekolinga te. Dipoke na mingi tozosouhaiter na consultation, soki bakosala gouvernement d'union nationale, c'est que biso fo tozala na kati. Bon, contredit mokonzi ya mboka teki, alingi bato nyonso, congolais nyonso. Mais biso mpe fo tozala na kati, biso mpe tokozala libanda te, tofo tozala na kati. Jamais tokomona moto awuti libanda ya ndako abundisi biso ti ala ye aye kosala po azwa force, akende kosala rébellion ndenge mona bananga. Force ekolinga yango te, force ekolinga yango te. Justement, tozokende, tolobela mpe gouvernement ya Union nationale yango ezoya. Ministre ya Finance Doudou Fwamba. Yotangaka ya Totanga ya Dudu, ya Dudu alobiselaka, alobaka, alobisaka mpe bato mingi. Toyoki mpe tokutana mambo ya Dudu, tolingi toloba te, tokolobela ye parce que aza mpe moko ya UDPS, membre mpe ya bino ya du Progrès. Bino du Progrès bozodiscute, bozokanga machine, baninga bauta libanda bayo akota te, mais baye baza na kati bazosala nini mpe oyo bato bakosepela nango na Congo? Tokolobela bango, tolobelaka bango parce que il faut toyeba rendement par rapport à population. Natanga ye te lokola boni ye nano na gouvernement Union nationale, amoni ndenge. Bon, biso toza posa bien, zéro bavure ni détournement, todouble basalaire ya bato ya Dudu, donc bilan positif. Na Finance, réclamation eza te? Réclamation eza te, eza. Nga nayoki bato mosusu, membre ya bacombattant UDPS, baleli baministre nyonso oyo bazwi. Bacité bato ebele, bacité baministre nyonso, bacité Jacquemain, bacité, balobi azwi bato te. Bao bazwi baza na baservice ya moindre, ya minimum, assainissement, biloko moko ezanga ntina, baza na. CV mpe so eza moke, bapesa moke. CV na yo so eza moke, tiki eza moke, bakopesa moke. Ngai kuna conseiller te, bapesa bango. C'est ça la raison, ça par rapport à il n'y a pas de gens oyo batangi, bazwi esika te. Ozala donc na mokuse nano, est ce que yo ndenge obengaka ya Dudu azwi bacombattant ya UDPS na mosala bandaki? Azwa bacombattant te, mais adéborda mpona kosunga bato bazwa bavie. Adéborda. So omoni bato bakomi kolela, kolela, kolela wana, eza mpo bamonaka. Donc place etondi, toloba te place etondi te. Mama, yo soki na Finance, mokolo ezali beta tu, omona biso tu tozala kuna. Moto abongo oloba pesa bakomata mosala te. Bo baolela libanda eza banani? Baolela libanda eza masuwa no atango ekangamaka. Bato fo bato baolelaka bongo, bamama bakozwa bato nyonso tuteka na esika moko. Ntango bango moto azalaki oyo ye azalaki na azalaki avant Son Excellence Doudou Fwamba aza na ebonga na kotanga kombo neti po c'est faux. Oui, totanga te, totanga oyo azali. Totanga nde oyo azali, mais oyo azalaki wana, père moko boye, azwaki bato combien? Azwaka te. Azwaki bato combien? Azwaki bato oyo amonaki, azwaki ekokani na ye. Seke bao baolela libanda baza mpe quelque part na raison. Baolela ndenge? Mama, nalobi boye, ese ana FM, bozwa bato nyonso, bozwa bajournaliste nyonso. Soki bobi bookeki place eza te, nde lisumu wana batalaka place nini okokotya moto. Soki espace eyali, soki gouvernement bi yo awawa ozwaka 10 personnes, yo oyo olekisa, olekisa te. Oyo akoti, akoti, oyo akoti te, sambela Nzambe. Batio eza ebele. Bon, toyebi ka ndenge tokasikaka, toza bakombata te. Mais na mokuse, est ce que tokoclasse Doudou Fwamba parmi baministre ya UDPS? Premier ministre ya gouvernement ya mama premier Judith Suminwa, mama ya pembe, mwasi kitoko, mosala kitoko. Baloba balinga, baboya balinga, baboya basamba, mama Judith Suminwa, mosala kitoko. Toza na trois ministres soki, bon, nakotaka ba 4, ba 4 à 5. Ya UDPS? Te, ya gouvernement. Zo na bi UDPS, en tout cas tozaka na moko. Toza na moto ya liboso oyo amanke babi oyo Congo lelo bakomi obetele tolo, c'est ya Doudou Fwamba Pakibomo Jalis. Ya mibale ezali Son Excellence Monsieur le ministre d'État Constant Mutamba. Justice. Mutu na ngai oyo azokanga kanga kanga ti lelo, tokokontinue kokanga. Ya misato ezali mama Thérèse Kaikwamba, ministre Affaires étrangères. Ya minei ezali Jean-Pierre Bemba Go, ministre ya Transport, ministre ya Défense. Mais basorti na ye était pas prévu un mot. Basorti na ye, bato mingi bacritique, balobi azo attaqué makasi ya Jean-Pierre Bemba. Mais il faut attaquer makasi, ancien rebelle lokwa bananga wana, fo azala wana mpo otaka bango show. Mpona eza nango normal. Oui, c'est normal. Mais mama, yo toka na nie ko to ba faible. Donc nde babati baVital Kamerhe, baSama Lukonde, bamboso, bagode poi, bato bagangaganga na ngai na mo, bato ebele balobaka loba na TV mpo na Fatshi, mais ntango eyimbi, bakangai monoko na bango. Bakangai likambo aloba eza te. Eza te ndeni na bia Bukavu. Kamerhe aza na bandako te. Bukavu ezala ya baKamerhe te, ezala ya babati te. Donc yo, Jean-Pierre Bemba, tu l'encourages? Oui, mais aza père na ngai ya mongala, mfuna soutenir ye. Biso bangala toyaka bayuma te lokola baekolo mosusu. Ce n'était qu'une parenthèse. Il faut aloba vérité au cas où bameki tosima ndoki. Mama, tosima ndoki, todefane mboko te. Ye moko azoloba bien ke amona Bemba, amona nyonso tu wana. Yo obeteli lisolo nini? Azorappeler biso ke botala makambo oyo tomonaka. Bato babi na ye akipe transport, yo obengi ministre de transport. Te, transport bato basokipe nango, baali twana bagouverneur banani oyo ese transport. Toza na niongo ya transport. Likambo ezali likambo ya transport, ezali balobi makambo ya avion Air Congo, eye bavion moko ya bamoko moko wana ezoyaya mabe ya lita. Aosala mosala mpe na compte oyede chef de l'État. Mobilisation, baboyi mobilisation, baboyi mobilisation. Mama, baministre nga natangeli bango wana na bi toza na ya Doudou Fwamba, Pakebongo Jalisi, ministre oyo azosa fierté, ministre oyo aye kotripler basalaire, ministre oyo aye na baprime. Tala soda, banda mboka oyo banda, soda azwa 500 $ na la tête ya motu na finance. Fwamba, Doudou Fwamba, Pakebongo Jalisi. Ça, c'est encouragé dans le ministre. Mama, ata 100 francs moko oyoka da détournement na ministère ya finance osoyoka? Jusque là, non. Non, soko moto abongo na l'Union nationale, faut topesa brassard, agérer masolo. Aobanga te mpo baninga bakomolenga, est ce que nakozala nakozala? Bato bazobanga, baobanga mpo bayokani te. So na mina badotanga baministre oyo bakolongwa. Bon, nabosani mpe suka frère nanga de Budimbwa po na sport. Tomoni, omoni mwa sport, ça va. Didier Budimbu akoti na suka wana. Cinq ministres ont convaincu selon le VP dit. Bato bazonga na l'Union nationale, bango wana. Misusu wana mpona yo? Misusu wana, chef de l'État sala choix. Toza na voilà première catégorie, na tangi deuxième catégorie, toza bapapa biso baliao ba. Bon, nazomona flou, mama. Omona bien te. Nazomona flou. Ça, c'est le têtu de la République. Omona flou, omona ndenge ocontinue catégorie. Bon, basi. Ministre jeunesse oyo ya biso, le nouvelle ya citoyenneté, mosala nini? Soki mama wana nowela, so nowela. Batiaki ye quand même en attendant hey. Deuxième gouvernement ebima, totala ya deuxième législature eya, totala balance soki ndenge kosalama, soki bakozonga to bakozonga te. Oyebi, tolobelaka Doudou Fwamba mingi, tokotika te, parce que avant même akoma ministre kuna, matala na ezalaki mwa trop, akoma livre mabe, aleka boye, asala bamatinée scientifique nini boye mabe. Alors, mais akota frigo, asala suta, kabola suma ele na baétudiant te. Oyebi yango? Mais yango tomoni touti atie invitation à l'occasion ya Son Excellence Doudou Fwamba. Omoni akozala na Unikin na bandi fiche ezali oyo DGC, akozala na Unikin mpo solola tête à tête avec les étudiants mpona basolola matali économie ya mboka na biso, finance. Afongola bango mémoire, comment gérer l'argent. Ok. Ouais. Donc, on s'est tika, non, ça m'étonne que. Asala yango na Kisanga, nasala yango ape nasala. Bon, omoni, nalobaka bien, mama. Omoni, Son Excellence Doudou Fwamba aza ministre comme baministre nyonso tu te. Ye aza argentier. Elongi na ye komona ngo mbongo ya l'État. Elongi na ye azogérer makambo ebele. Moto akotaka mosala 10 heures, abimaka 4 heures du matin, azonga 4 heures du matin na ndako, abimi su 10 heures. Donc aza n'importe qui te oyo akozala comme baministre nyonso tu. Yana baministre mosusu, donc ayebi ata rôle na ye te, donc moyen ayokana eza te. Donc il organise une matinée scientifique ndenge olobi. Matinée scientifique, afongola bango bongo. Afongola. Parce que nayebaka ngo avant ke azala ministre, lorsque azalaki nanu adjoint na DGRAD, wana banda babiloko ebele, akoma même livre sur la réforme et puis ya finance publique. Et puis namona banda koma ministre, nakoma mona kaka masolo finance na terrain, ministère et autres, badescente na baprovince et autres, poto bamakambo nyonso, mosala ça va. Ndenge olobi, salaire ya basoldat toyebi. Mais sikoyo je me suis dit, cette initiative oyo ya kokabola mayele, nakanisaki neti akotisa yango na frigo. Bon, ezalaki par rapport likambo ya temps, ezalaki likambo ya temps. Lokola ye moko azwi initiative wana, alors baétudiant bazala prêt mpona koaccueillir son excellence Doudou na Unikin. Ekozala ba 10 heures, 11 heures na Unikin. Baebele makasi baye koyoka indusa ankara ya son excellence Doudou Fwamba, sage ya gouvernement, moto atonga mayele, moto ayebi ndeni bamultiplier basalaire ya bato ekomi ebele. Ok, c'est bon. Tokolanda baétudiant bakozala ebele mpona koyeba nini sur les finances publiques. Je crois bien c'est pour le 22, le 22 du mois prochain. Le 4. Les 4, hein? Sur le 3, le 3 jeudi, le 3, le 3 avril 2025 na Unikin, je pense. Ah, le 3 avril, c'est bon, c'est pour donc cette semaine surtout. Oui, quatre semaines, tozali lelo lundi, ti tokoma jeudi, baétudiant bazala. Justement, régie déjà aidé biso na fiche wana, tomona matinée scientifique na baétudiant ya Unikin, ekozala na chapiteau le 3 avril 2025, jeudi oyo, disons à 11h. Donc c'est une invitation pour les étudiants de l'Unikin, baéconomiste, baoyo nyonso batalaka makambo etali misolo. Vraiment, c'est une occasion d'aller participer na matinée oyo. Thème nango ezali ajustement budgétaire et stabilité du cadre macroéconomique face au choc sécuritaire. C'est vraiment important, hein? Surtout par rapport ya mboka na biso au choc sécuritaire. Toza déjà un problème na biso ebele ya la guerre boye, comment gérer, stabiliser les cadres macroéconomiques. En tout cas, je préfère que baétudiant ebele balanda matinée où ça sera important. Je pensais qu'avant, mais je suis surpris qu'il est toujours là pour servir la nation d'une manière comme d'une autre. Donc, félicitations au ministre des Finances. Tout comme na suka, il est tokokanga sur bah, sujet surtout abordé mokolo lelo, consultation nationale et puis départ, il y a batu mingi oyo ba travailler na papa, lelo va changer quand. Qu'est-ce qu'on va retenir de ça pour ne pas kosukisa na ye moko ndenge oloba tolinga kolobela ye, tokoloba te nde yo moko oti kosala kutu sondage awa? Donc c'est que misu na biso ezalaka sur les gestionnaires de ce pays, il faut ezalaka kaka, c'est important pour le développement du pays. Qu'est-ce qu'on peut retenir comme liloba suka? Bon, mpona koloba liloba suka, topesaka maboko na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, initiative azwi ya koconsulte bato tu. Mpona Tozomonaka mingimingi kote na biso nde bato bazokende, c'est-à-dire ke bato baza na bagouvernement, mais nakosenga mpena na bango bapense te ke ozalaka bango kaka bango to eza nde babiso baoyo oyo toteki bavi, totiaki bavi na biso ya jeu mpona kobarrer route face au M23. Et puis tosengi gouvernement wana, bato tu oyo baza main noire, oyo bali koappuyer barwandais, en tout cas tolingi omona bango bazala te. Bakozala su te. Et puis topesi chance na équipe oyo ekoya déjà, oyo amoni ke so batie pembeni, akanga motema, eza teke batie pembeni oke so rébellion. Vraiment, tout ça, c'est quoi ces problèmes-là? Voilà, tout ce qui tokoma na bafamille na bango nyonso. Soki ozosala, oza bien une fois, c'est comme si faut kaka bango bazalaka moindre pépin. Kasi yango moni Nanga akenda rébellion mpona makambo wana. Nanga azalaki ya président, sini élection esili, ba amoni ke eloko élection esili, sekinga mpe mosala esili, mpona nsima mandoki naye kokoma chef de l'État forcé. Vraiment, continue maloba na bato wana, fo Donc, eza mauvaise pratique vraiment. Yango moni biso jeunesse totelemeli bango cette fois-ci. Biso toza so jeunesse oyo ezalaki lobi te. Donc etikali kaka jeunesse oyo eza mwa distrait ndambo, bazonga na vision ya tata mokonzi ekolo. Et puis topesi chance na gouvernement wana, eza ata 10 ministres, 15 ministres, ekoaider bacongolais. Tolingi omona bato ebele ebele te, bavice ebele ebele te, bazoporte eloko te na gouvernement, surtout ndela ya population. Eza baministre mosusu ti lelo oyo batya ye, asalaka eloko te. Oyeba même pas secteur na ye eza nini, il faut kosala. Rôle na ye moko yango natunaka mama Suminwa, ese alakisaka bango mosala te? Mama Suminwa, premier ministre, faut alakisa baministre na ye, po parce que même il était ministre, non, azalaki ministre. Il faut bayeba kodéfinir: yo oza na domaine oyo, faut. Ntango yo oza na secteur songolo pakala, secteur na yo ezokana te, ezobouge te, oza motu, futi otya pembeni, futi otya pembeni. Mama ministre agriculture na mboka oyo azaka te, moto atali Damas, makambo tali Damas. Po bilanga babi, c'est le développement d'une nation, hein? Ya créaka na ye, afandi wana, azoliaka salaire na makambo ya guerre, azoloba mpe eloko te. Donc baza bato, tya bango pembeni, baza ebele mama. Bamisuku bakomona bango na bosana. Moni mutu soki osala mosala, okanga komona ye na motu, mais oyo bayebi bango te. Talaka mini baministre na 54 ministre. 54. Mais nayebi bamosusu te, nayebi bamosusu te, nayebi kaka soki 12, so 15, so 16. RPC eleki, nani akoyebanisa, akomiyebanisa lere oyo? Esa passe, mama. Donc bato wana tout, chef de l'État fatala kala bango baza su te. Et puis cabinet na ye na bagénéral oyo basili mapinga na biso, bakozala, bazala su te. Tomona bawazalendo bakomi mpe na baplace wana, nde ekozala avantage mingi ya biso population, mpo tozala na kimia. Donc victoire eza na ngambu na biso. Nde nalobi, mama, si togagner sur le plan diplomatique, togagner M23, sur le plan stratégique, toza na position ya bien. Na banzi ozoyoka mikolo oyo frappe na frappe. Bon, tozosela nde cessez-le-feu bango basignaki. Awa ya makambo ya cessez-le-feu su te, awa eza makambo ya retrait immédiat. Immédiat. Soki base retirer te, baolala moko mosusu ba balamuki zu te. Ezala Nanga, ezala Bisimwa na oyo mosusu wana, mwana Kagame wana, nani, komoni nani, Makenga, soki Makenga, bakozala te. Sort na bango yango wana. Biso population toza na chef de l'État, toujours continuer, toujours koappuyer tata mokonzi ekolo d'une manière ou d'une autre. Guerre aussi là, et puis motu to azopense ke balongola Fatshi na nzela mandoki, lokuta na bango. Soki bakokasa Fatshi akolongwa lelo, lokuta na bango. Il faut accomplir mission na ye oyo tata na ye atikela ye ya kobongisa mboka oyo jusqu'à ce que tokozwa paix durable. Et puis ngai, biso, soki amoni kotikela ngai na géré, na géré. Eza mpe mabe te, oza mpe congolais lokola bacongolais nyonso, eza mabe te. Vraiment, liloba mosusu abakisi eza te, c'est bon. Moni makambo mboka, mama, tosoli kaka wana ti bamakambo ozolala, tozolala, tozolamuka, omona ye awa boye, awa boye. Donc tobanda oya kaka so tomoni makambo tolobi yango, tolobi na consultation wana oyo conseiller spécial azosala. Tolingi komona nde kaka batata wana susu te. Motu tu oyo ayebi aza 65 ans, atika biso togérer. Bandeko bazwi basi bauti osisa classe, baa mpe na mposa bagérer. Justement. Bokanga biso vie ya lota, bokanga biso ntango te. Yango ozomona bato ebele bazokenda bapoto poani, batata oyo balingi koke pension te, batikela biso, biso mpe togérer. Omoni na ya Dudu aza wana, aza jeune, azoreprésente biso. Omoni bilan na ye. Constant Mutamba azali jeune, excellence Constant, omoni bilan na ye. Donc les jeunes sont aussi capables. Tala bajeune oyo baza wana, omoni babilan na bango. Etala siko bilan bapapa wana libanda. Masolo mama, maloba suka yango wana. Napesi bayike to afao dipoke mbote, akomasa par maréchal président national Osilo Membe Benzengo gol na gol na staff na biso mobimba. En tout cas, mokonzi ya mboka ozage toujours, biso oza ozage mama, toujours continuer mosala na biso ya sensibilisation ya baguerrier, bakende kaka toujours kokota mapinga to renforcer armée na biso, voilà. Ah, merci. Donc, besoin continuer car recrutement, c'est très bon. Il faut toujours continuer pour la défense de la patrie. Bah oui, défense, il y a patrie. Eza sacré. VP Balès, têtu de la République, général Suki Sanda azalaki invité na biso oyo topesi merci mpona kondima koya na plateau na biso mokolo ya lelo. Merci. Ok, bandeko balandi FM Télévision, tokomi na suka ya émission na biso Le peuple s'exprime. Bolandi ye moko VP Balès alobi bajeune mpe baza capable mpona gouvernement d'union nationale oyo ezoya. Donc il faut tenir compte de ça. Apesi mpe selon ye sondage na ye asali par rapport à baministre bauti osala na gouvernement ya liboso ya première ministre Judith Suminwa. En tout cas, c'est aussi bafait mosusu oyo bokoki kotenir en compte, kotala qui a fait quoi, qui n'a pas fait quoi. C'est vraiment important pour que tozonga lisusu te na malili oyo bamisusu bakotisi biso na frigo. Ministre mosusu aza kose retrouver même pas na secteur oyo bapesi ye, il ne sait pas quoi faire, ayebi ta kobandela wapi, akosuka wapi, mais il a été ministre. Donc c'est quelque chose également à tenir en compte. Merci na bino nyonso bolandi biso. Merci à Suka Matondo, topesi na ye moko maître Maluwa Bili Cléophas. Et puis tosuki awa, tokuta.